Carmel-Odias, Azolouka moko. Eh. Carmel-Odias, Azolouka moko. Eh. Kanda mtu mwa. Yo. Bless. Mwini mboko okenda na sipo zana pangi, sipo zana mboka nini. Okenda la kawante po sa ikigema ba panga na oba zomba teka lupa mu. Po ba kamarade nyo sa kre ya karte. Ba kina ba potu mama bina a kukate ulele mama bina menyo potu. Nana ba fritz nyo nyo. Mwini shu roze li susu. Ema mna osala yo. Okima nane mwa. Mwana bless. Zota na komo. Carmel-Odias, Azolouka moko. Eh. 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 Te ba papa, ba mama, bandeko. Bote, barando, na barandonet. Bote, batoyo, balingaka, rando, na ba oyo, balingaka, rando te. Bote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Bote, ba namike, na ba bébé. Bote, ba Sainte-Noirie, Sainte-Thérèse, Sainte-Ingrid, Kabongo. Bandeko, Carmel-Odias, ye, a bandi kobamba, kabamba kata, yalokuta. Eza mabete, aloba verite, tolokuta, ezakaka net, ndenge kendeke. Me pona ye, ezako sopa ye, mwandambu, na batu oyo, bayebi biografi na ye, na kat ya net. Pambate Carmel-Odias, abima toujours la fille à papa. Carmel-Odias, abima ke ye mibali ya poto,
makamba poto eza ya yete ye azakaka na mutu na ye bazalaka na ye wana akipake kitoko asalelake makambu nyonso ye na mibala poto aukenda bango wapi. Carmel-Odias aloba ye avoua jaka femme d'affaires. En tout cas ngamba na liboso mbala mibale na ya misato na mona Carmel-Odias na yeba ekaka oyo asololaka kaka na batu moko puissant ya Congo, surtout ndenge aza koleka na chaîne ya Minata ndeko na biso ya mwasi oyo ya musulma. En tout cas nalobaki te awa Carmel-Odias makambo azoloba eza kaka verite, pamba te ndeko wana ya mwasi serieuse oyo azalaka nango journaliste nandimaki ntango akotika Carmel-Odias akosaka. Alors biso nyonso tokota na poshi na ye, me lelo yo Carmel-Odias azeli mobali ya poto, azeli mobali ya poto azoya te. Soki bazoya te poto yebi ye aza na mibali oya Congo alela bango pe bango baza na ye kitoko. Me soki asali estrategi oyo akosa biso ezakaka te waza na posa kokosa, me ezali pote aloba na biso oyo nyonso naloba na bino nazalanga wana te. Nga nazali ndenge omonaka basi nyonso, nazali lokola bakronikeze nyonso d'avance ekokozala ngai mpe Armé Beto. Yango ngai Carmel-Odias na ye kofonde lisolo yo mpo boyeba nalingaka mibali ya poto, me nalingaka nde kotinda bafoto ya bolumbu te. Bo wana kaka bule onga na zwi, me toyebi te soki alingaka kotinda sa depa ya monta ya mbongo ou bien na 300 euro akokotinda video te, me soki talwe mati likolo wana ntango mosusu bokosolola malamu. Me eloko eza sir Carmel-Odias posa ya poto. Bo wana sa lobaki yango moyina loba teke posa poto ekoti ye, me soki bolandi bemission oyo eleki kala mingi te alobaki yango nani aboyaka poto, nani alingaka poto te, biso nyonso tozolinga poto. Oui posa poto ezalaka na ye, me sikoyo emati ye makasi lokola mobali moko ya poto azotia litoyi te poto yebi ye la fille ya papa bakipake mingi kitoko na bato ya Congo d'avance alobi yango lisusu azwaka ba $1000 kashi boye po atia bamega bakabelake na Congo azokontinue kose invante. Me azoluka mobali ya poto d'avance nakanisa ndenge abongi boye na mikolo yo ntango mosusu alingi mpe ameka nanu kotante Tigre-Noir soko akokoka lokola aza Lipasa karine mokonzi, me nde akokoka te. Lipasa wana ezalaka kaka na imagination na ye na mutu na ye, eza mabe te alotaka aza Lipasa ya karine mokonzi. Akontinue kolota mpe akontinue kokosa biso mpe akontinue kopike ba crise oyoyo eyebani te. En tout cas ekoyebana kaka soki ye Armé Beton to Armé Beton oyo wana mosusu oyo azalaka awa to kuna, me nde tokoyeba. Me Carmel-Odias awa ayaki kaka po akotisa biso na poshe mpe aluka mobali ya poto oyo nyonso asali eza kaka théâtre deche net. Nasukisi awa bondima bondima te makambo oyo alobi wana etali bino, me ye aye kaka po adonda po asala ya ye théâtre. Karine Mokonzi la baronne aza Lipasa na yo te, me kontinue kolota. Nasukisi awa botikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama.
Bonjour, je suis Mbadi, je suis à combat, Congolaise TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de ce qui est au cours. Je suis à la chaîne de ce qui est au cours. Je suis à la chaîne de ce qui est au cours. Donc, je suis à la chaîne bu ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na ko ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyoso ya lenga combat congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, na ba abonné ke lenga combat congolais TV vraiment. Na mo na za na chaîne de ce topo, ya boss na so Jipe Kiyama ta ka e boss de boss ya ni amaya danje. Donc on va se mettre au la zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.